passé, Karine Mabaka le passé te. Le passé comptaka, ezongisaka biso comprendre que vie eza mpe le passé nde rattrapaka le Amen. présent. Amen. Lelo soki oyebisa ngai na temps réel, na temps normal, soki ese Héritier Watanabe vie na ngai na problème te, eloko te, aosala makambo na ya concert na ye. Ngai lekesho na mwa influence mwa mokie. Sikoyo nasalela Héritier promotion te mpo na nini? Mpo nalobele te mpo na nini? Série Te biso toza équipe nationale, tolobela Héritier Watanabe. Est ce que bato bazalaka? Est ce que mokili ezalaki? Nazongi mokie mwa nsima bia yo komai déjà golo okumisa affaire. Ntango naosala mambo ya Ferre Gola, Héritier atiaka date te. Ntango naosala mambo ya Ferre Gola, Héritier abimisaka disque te. Mais ntango Ferre makambo ne esili, aosala sikoyo, azoba nde Kisasa Ferre nani, Héritier atie. Sikoyo nalobaka te mpo ani nene ya mabe Loba eza na yo, loba. Loba yo kutu ozalaka loin. Oyebi jour toutaki concert ya JB, omoni mambo solai na yo. Oui. Ouais. Oh. Tala na Sikoyo ekomi problème mpa bato, ezanga problème. Nga mutu nyonso aconsidérer nga aa na posa na nga, nakotyalela ye. Bravo. Nakosaleli Eza makambo. Mais j'aime Ferre Gola, nalingaka Ferre Gola, naza fan na Ferre Gola. Héritier vie na ngai, ya na nga, tobanda équipe nationale ti bamise be bayina biso, ezaka Héritier. Nga nazala musicien te, mystère, nga aza musicien te. Yo ozalaka na 1000 visa. Towuti na mivisa, bozonga lisusu. Ah, nazozwa te. Nene ya yo oyebi era boyebi. Sikoyo nazongi no, nazalaka mpe azalaka, nazalaka na sujet moko te. Bongo ye Sara azoloba na era era likambo ya Ronald. Era ye moko explika likambo na baémission, plusieurs émissions. Eza eloko ya sika te oyo Sara akoexplike mambo ya era. Moi je connais era, je connais aussi Ronald, nayebi bango bien. Mwa mosusu tokorepeta te, tolobaka te, toyebi. Ronald nde nani so? Ronald oyo ye Sara. Makambo oyo azokosa wana, émission eza epa Leketu. Émission nani, era aloba makambo nyonso toyebi, toyebi makambo nyonso nde evoluaka na vie. Aza na argument te, ana eloko aloba te. Yaya Azangi na na eloko mokuse aloba. Na mokuse, ayambaka mama baera na émission ke likambo esila. Kaka problème ta yamba yo tu papa bango aboya ye kombo, longola kombo na nga, alinga ye te, sale fille taboche. Wana yo mpo tieki bombanda na kati. Te, nga mpe naoka kanda, eza bachoc te. La baronne, boyo olinga batika oka babotoloka eloko boye kaka kaka boye kaka. Abotola wana. Abotola Te, namona Diego sera succès. Oh, abotola Diego. Era latine wata. Biso ntongo na Diego wana, ye Sara obima na Mishka, Sara abima na Mishka, abima na Mishka. Soki Mishka alongo na Mishka, nde aolinga Cédric. Eh, Parce que koloba Mishka alinga te. Eh, oyo bongo nasali, nalobi, eza likambo oyo nazwi na source, nasali, nalobi. Eza ya solo, mais Mishka alingaka te. Oh. Eh. Mais bato bato batokana. Batokana, mais eza mambo ya kati. Ah. Seke Mishka azwaka ye kaka goûter l'essence, azwaka ye kaka boye boye boye, omoni. Ndenge eza boyebake Mishka obenga olelelo, alingaka te, ata ndenge asala balive bala Mishka limbisa Cédric, limbisa, bolimbisa. Mais alobaki nayebi nanga te. ebebiselaki banzela na ye na banzela ne nyonso kuna wanga na wanga, agira kutu na batomba bapapa na bamama, awanga na yango makasi. Bongo mwasi lokola Sara kondima ye Ebonga koaccepte na na koassume Sara, ata nga kutu soki nabetaka ata kotele nde na Sara ye kokima. bacamarade ye banani, Sara ye baninga ne banani, Sara atambola, Sara abima, elobi ta era yo so ye feti, bakokipe yo, bakoconsidérer yo, bakotala ye. Ata na awa na mokili tomonanaka na bato, ye amonanaka kaki moto azala omonana na mokili te. Maza moto ayebanaki na mokili, azala garde kaka mpo na game. Nalingi nanga te visibilité, mayebi yo na mokili, yo omonanaka te, obimaka te, bayebi yo te. Ata matanga noki ebouge te, bakoya te. Yebisaka na kilelo. Tala Matanga ye na likoma era. Kobima te, vertige aye poto, ayomela champagne, eza nango soki mpe e champagne ekite na 6 euro na solde. Ye ameli champagne, amoni yango luxe, akanisi yango eza ya kini oyo basombaka na boîte 120, a eza nango 6 euro. Mawa. Est-ce ndenge aza no abi na niati bango nayaki na Belgique, na meli champagne, nzoka biso atomela yango te, ezalaka ngai Sara champagne ngai. Baone natuna nano, est-ce bapoto, bato mosusu oye poto ebouge te, baoloba te, ezalaka nini yango poto mo oye nomo ebouge te? C'est quoi? Eh. Hein? Wana neti atere Lekeco ayaki poto. Eh, Oh! Nalala te, bato nyonso Karine yamba Lekecu mwana wana Belgique e, soki akoti na live, a live eke ezongi. Eh, eh, bayebisa bino borespectaka biso, bolingi orespecte biso te, mpo soki oye poto naoki ocrele mwa base eke na oyo ekangi yo sikoyo na bamanka barespect, okoya no poto mokozwa kara wana mosusu lipekapeka wana akoma omela bakisi ya badepression oyo chaque fin du mois baperfusake mai. Ye mpe ande koloba Paris bientôt, ere ayaki Paris yango ti azongi. Nde nani wana lipe? Grâce akoma omela bakisi ya badepression ti. Ah, mpona soldat ya libala. Chaque mois baperfusake. Mawa ye liwa ezalaka papushe. Eloko nini o mobali papushe wapi akufela? Nayebisa yo, ye héritier alingaka ne basi, mais atika kozwa ye te ta niveau alukala baméthode nyonso. Papushe azwa ye, azwa nyonso, liwani eza nde héritier azaka spiritas, aza spiritas mwana mwasi wana awe. Nene ya Nene aza na telefone, ceci baosona bakali. Nene ya po nene ya jour moko boye, nene ya ye jour moko boye oyo nani nani yo moto okangaka. Oh, oh, nene ya na studio nini? Oh, Paul Akecha azoloba o. Tika te, tika tika, asala promotion, même sera promotion. Oyo alekanaka mabe. Nene wapi? Nene wapi? Eh, Yesu, mokili obanga eh. Eka babi mura na se. Atindi. Matisa mura. Mura yaka. Matisa wana chinoise na ngai. Mura atinda demande. Oyebi ntango batindeli nga bor wana, nakufi na koseka, nayesi mwa tala. Nataturise ya gola atindeli yo bafleur. Bobenga mura. Onira mo bébé, oh. Ekakokatanga motema. Rize mata nanu rize. Kobenga yo Rize, Rize ex mpe ya nani oyo eza boya reketa na nsina ye. Tika rize, tika, tika. Tala, Rize c'est le chouchou de Gaulois mikolo, botika. Tika bébé, bébé, bébé. Rize nazokata mitu mikolo. Bébé. Rize mpe bapesi ye nzembo. Bébé Rize ya ndeni? Bébé na biso ya bagaulois. Ah. Azalaka mpe akataka motu. Karine namoka bébé nayeba. Bébé ya bagaulois. Te, na mokili ya kala, kare na nga. Tupina olaketi. Na réseau ekari jour toba na ndako, nene yabi, ah nani ezi nene yabi, ah nani asaka basikaka tire langue nene yera, oyebi nene ya te, c'est di nene ya biso mpenza, nene yabi te, woloba ye aza nsima kamera me aloba non te, osali bien te, kende boye, bandela kata, osali kitoko te. Ah, nene ya studio wana, ofutela studio na nga era na lingwala, ngai kari na nene ya na ndeko na mo Tresi alala te, ne ayaki, tovandi tolala te ti 5 heures, toloba kaka babon moment mpenza, ezalaki mpenza. Mais kari na change ya era na mokili ya kala, kari na fula bato nyonso. Kari nazongala la erat. Bosaka tire langue. Na likolo likolo ka. Ya likolo likolo, c'est bien. Tala, nakenda api yango ya Jimi Belao. Kwa Mark Tabu. Akweya. Ya Jimi akenda api? Akweya. Betanga. Ye leke te, akotonge epa nanga, akokutana ye ata 100. Eza te. Ah, ah, eh, nene ya pardon ngai alakisa sa Leketchou nga mpo obengaka mokolo boye. Kaka mokolo yango abengaka abengaka te. Te nga abenganga oyo banda avandi kaki. Leketchou. Leketchou abi ata 100. Azongi na bibwa. Na mokolo ya suka bastafeni na era mingi. Nani? Na mokolo ya suka. Yo nani? Yo. Omoni nga. Oh basoda. Bonjour Alina na mwa. Bayekanga Leketchou. Tomesana deja bamemanga lobi. Te bajour so bato stafa ezalaki ezalaki programme oyebi ke bitumba engai bino na le club. Le club ezalaka kaka. Era nazwi mpe rapport na yo. Nene ya. Oyebi ba mamat. Mamot. Te. Mama na ye. Kosola na na conférence boye. Ah, ah, mama. Eh. Bapie nga rapport ya era ka lelo so live esili conférence. Ok. Keni. Na conférence. Nayebi mama. Biso tokoyebisa yango. Karine Leketchou era na Karine babundaki vendredi somo. Oyebi Karine azuwa, Karine akati era bilamba. Eh, naloba na nga te pardon. Chacun portera sa propre charge. Bango. Era Karine abenga Leketchou abenga biso ya nsima ayebisa biso basi nyonso oza na bango mikolo. Ayebi bango wana. Eh, na Kinshasa koto ozalaki kolala na nganda. Atambola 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 te o bomona boye to nini azalaka na cousine ye moko nayebi. Cousine? Era! Cousine! Boni cousine, boni cousine wana o. Cousine wana. Ah, oh présenta. Oh, ya ya. Loba kaka. Yoka bilobaka. Mais cousine nini? Oh, je tosala télé réalité. Boni ye. Petite sœur na yo. Leka ma bino. Ka ye mutu moko ba ebele. Oh, tozala na jonga. Ah, boni kobwakela nga berbe. Ezali cousine ya jonga. Ah, mais un jour tozala na, na réunion jonga azalaka te. Mais yo ozalaka na ye. Mais après jonga ayaki te. Eh, nakosi na nga na parole. Te ngai ezalaki ba eh ngai ezalaki ba lever le rideau. Ba lever. Ba lever le rideau. Nzambe Karine oyo olukeli bakali baobeta mwana. Eh mais oyebi ke oyebi ke bakali baboyi. Ah, ye pe eloni yango oboyela bakali. Akuta nde bakali yango chaste. Oh. Boni mpe boye bazuwa makasi deborde. Leketchou bokabwana na Diego point. Nayebi te ba stress kaka aza su niveau azalaki su niveau na ngai te kaka nayebi bagu na ngai azalaki su niveau te na nini nayebi sikoyo ntango ngai azalaki kosala na influence awata ah abetaka niveau nani nayebi ya wili musheni. Leketchou akangi micro. Mwana. Wana mpe na biso ah wana mpe na biso wana mpe na biso oyo te wana mpe na biso. Leketchou.